mwilu oye. Mama ya mabota oye. Kimfuka na biso ya mama mwilu. Papa le bagi na biso ntintane ezali le 18. Balinga balinga te batwe kosomba ma. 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 Batwe kosomba ma. Balinga balinga te batwe kosomba. Eh maman nous le bami hein. Balinga balinga te bato e kosomba ma. Sala oyo bozo sala yako pesanga yi maboko na mabondeli banana ngayi bolembate Musala oyo nakutisela kibino na lutendele boko misana suka ndenge toyokana na bino Musala oyo bozo sala yako pesanga yi maboko na mabondeli banana ngayi bolembate Musala oyo nakutisela kibino na lutendele boko misana suka ndenge toyokana na bino Musala oyo bozo sala yako pesanga yi maboko na mabondeli bana banga yi bolembate Musala oyo nakutisela kibino na lutendele boko misana suka ndenge toyokana na bino Musala oyo bozo sala yako pesanga yi maboko na mabondeli bana banga yi bolembate Musala oyo nakutisela kibino na lutendele boko misana suka ndenge toyokana na bino Proverbe 31 à 12. Maman a été ibiso soko tangi bible na place wana tangu fetcha maman mulezalaka place wana tanga makami alobi femme vertueuse ce qui va lobi kab azana ni biso nyo soto ko ba maman mui yamala lobi ke tangu to yie au est-ce que to yie vraiment la bizarre ya maman mui. Pesa meli na kamba Yerusalemu.
la pita comme une maison pour que tu fasses partie de la vie de la vie. Ma sang est en paix. Bye.
Balinga te batwe ko somba ma Balinga balinga te batwe ko somba Pour papa nous mourons To ressemble na papa bato na ye akomona ngo To komema ngo le 27 avril Biso moro to komema ngo na maboko to ya ko tika Tozwa pour te dire que papa Simon Bimbangu Yemei yemom ta pisa ka makasi Donc toza sir na mokula ngo to rozala Ah, na komo tata moi na peu tata moli mo sante maman journaliste Mikambo ya bato tozola elango susute Kolala ko la mukaka ka bato tozotambula na bato tozoloba tozo nyons bato tozaya kolala te mama tozaya kolala te Nzambe aza na ba na bana ye Nzambe aza na bana ye son situation zo sama kuna na Montreuil ba mama ya Montreuil Je peux te raconter la carte à bateau, à Nakopana Nangaï Moko, et Bangonion sur le Longo, te raconter la carte à bateau, il y a Tata Simone qui m'a moqué, Maman Mouloïe, le coup de maman Azali, Sika, bateau, te ressort, bambo, te ressort, bambo, Nanko, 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 Abonne-toi, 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 abonne-toi